Nini ezokwesa kwesa mino? Ekangama mingi na lito, ekoma. Ekoma kase, elema litoi. Obi yo mpe na basystème na batongo wana, oyo kotika nango te. Banda toanda okola ba 6 heures, oyo otala. Nayebaka maa nanga lamuki bien. Tokende na yango, tokende wapi? Tokende wapi? Yo moto ozokoka ta vi yango, ngai oyo ebiselisa ye 10 ans. Mama, nasila biso te. Soki 10 ans wana eya nango osi libala te. Ebakata de pareille irresponsabilité, de pareille irresponsabilité ne ngai. Ce sont des choses qui m'énervent dans cette maison, hein? Ntango balobi na yo zwa costume oyo, nyonso eza bleu, mais eza bleu, il y a bleu et bleu. Balobi zwa costume oyo, orepasse na nango, yoyebi événement na esala te. Chacune de couleur eza na situation nango. Non, écoutez-moi très bien, ta gueule. Ne m'énervez pas, opesa nga tanga baloba n'importe quoi te. Noir mpona eza na ntango ya bapasi, ntango soki okoki ya dei na couleur noir, vert espoir, mais bleu alobaki oyo, mais yo orepasse oyo. Mais oyo wana, papa nanga, eza salite yango nabongiseli yango mabe. Lakisanga salite, salite eza. Non, nga nde nasala mosala bilamba ya kati ya ndako. Oyo kulinga na préféré kolata mingi oyo. Mais il faut conseiller moninga na yo à respecter ma parole. Respect de la parole, c'est très important, ce que je veux dire par là. Ebakata naloba nokutu moi mama. Ah, libala balengelaka yango. Mobali aza lokola bebe, il faut olengelaka ye. Ebakata na ngai, moto alobi ke alingi alata elamba oyo, ye moko ayebi mpo ani aponaki elamba wana. Bongo veste wana eza mabe? Mais eza choix na ye, papa. Ye mpo okotaka mpe boye ndenge eza posa na ye, ye mpe yebi place. Nano makambo azosala te, ana makambo mole mosusu oyo aza yango na motuku. Yo kasi nde naza na ndako na ngai, movaya nalengela mobali te. Mobali mpe alekisi ba ata likambo mabe oyo esalaka awa te, balingi kaka koloba yo eloko ya genie ditima. Mwasi ya major asalaka nyonso mpona mobali, mobali ne azalaka lezi. Est-ce que bavivre mabe na mobali? Nga nabimi, mais dimanche on sera entre toi et moi qui est le responsable numéro 1 dans cette maison. Donc okende yango ti dimanche. Ok. Mibali eza pe. Jani Benfle là. Allô? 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 Okamwisi mpangi, mpangi plus mpangi etekala mpangi. Tu comprendrais? Donc toute ma confiance ya koneutraliser, ya koprendre badisposition, ya koarranger situation, eza masa na nga. Donc je ne parviens pas sinamona oyo amanzangi madeso mona aza kojonki eloko ezala rien. Ok, d'accord. Alors il faut couvrir nga, Jani, osala sécurité nake boye. Je vais revenir demain matin. Bon, mais oyebi nga na kufa, ça fait 11 ans, okamonika moke wana akende kopanza. Yango nalobi osala couverture à 100. Nakolala kuna, nakemaka pa mwana, mwana wana, vous savez, Jani, mwana wana Jani Versas, ndeko na ngai, soki otali mwana wana. Nayaki na bacourse na babimasu te, fona nazala po na couvrir yo, eza moto na ngai. Ocouvrir me akomela mpona mwa sécurité, ale osomi bien. Mpona camarade ndenge ye wana akopesa ye baida mabe. Ovandi wana, okopesa tante. Courage. C'est toute ma confiance. Voilà. La couverture. Bonne chance. Comme d'habitude, hein. Ok. À bon Philippe. À tout à l'heure. Ça va. Ça va. Couvrir yo toujours. Couvrir yo toujours. Couverture yango wako. Okumona. Eza mpasi na libala, ndeko na nga. Elo nayebisa yo, babible kutu ezolakisa biso soumission ya mwasi. Mikitisa, sala effort. Mobali na yo, ntango azobima na ndako, azokende mosala, yo bongiselaka ye journée, mpo soki yo obebisa ngo ti ntango azokende mosala, azala emere malamu te. Sala nyonso vraiment, pardon. Na bien via makambo nyonso nga nasala na kati ya ndako, mama, ezalaka mabe. Soki abi na nga lambelanga boye, so nalambi yango, ntango na oya eza mabe. So baraison moko na ye biso, mama. Chaque jour kaka lo babengi ye ake mosala, mosala yango mpe kompani oyo ye asalaka nayebaka te. Omona kaka abimi akei neti lelo ndenge abimi bo kozonga ezalaka lobi lobi, yango ezala ata na ntongo te, na butu kaka. Ata yo moko nazalaka na kimia te banda na banda libala oyo. Donc 2 ans nayaki na kimia, après 2 ans na ti lelo nde tokocontinue, ezalaka esu te. Nalobi boye, nalobi ebakata de ce que moto oyo camarade akonseyaki te. Ah, akonseyaka kutu eso nazovanda moke na kati ya libala oyo mpo na camarade ndenge azokonseye nga. Nalobi boye, yoka, omoni elo nayebisa motu ya kaka motema mpo likambo oyo mobali no abimaka chaque samedi ebandi nango lelo te, ekoma lokwa horaire na ye. Fungola miso, azozonga ka dimanche, ekomi le on dirait programme moko boye ya mosala ou bien on dirait motu moko nayebi te. Nalobi mpe boye, camarade nanga, ebongo tato avandi awa boye, berger moto na ndako na yo pendant 13 ans, akoluka sollicite mpe bato mosusu bazala baporte malheur ta mosusu, makambo mosusu ebimaka awa. Nani kitabu ya? Aza olala. Ntango mosusu makambo oyo ebimaka awa, ntango mosusu eza di parle po moto monene monene boye ebela libumu na ndako ya moto, enga kutu na kala na ndoko asali nde mobali na yo. Te, oyebi ti kutu mwa mobali oyo avandaka eza mpona ye, mpona asoulageaka kutu ngai, mpo na ye vraiment, mpo ndenge eza wana. Ata yo moko, ngai akoki koboya mwa mobali oyo te, mpo ye moko moto amemelaki ngai ye awa, camarade na ye bosiko ngai nakobengane. Makambo boye omonaka bobombaka moto na ndako, mobali nasepelaka na ye te. Fongola nde miso, mama, pardon. Ngai oyo fiancé ewumeli, nazobala te, naokozwa libala ewumeli, nzela motu mpe akoluka mpe azwi ata ndako ata studio eza moins cher, 10 dollar na biso. Sikoyo oke na yo. Nasala nini, mama? Nasala nini? Nazoba nofungola miso mpo oyo okoti na motema mobali na yo te. So omoni mpe batrouble ekomi oya mingimingi boye, bato ebele bayebaka te batrouble eutaka wana. Kimia soki ezozanga, il faut oyeba, nga motu nazoyebisa, kimia soki ezozanga, il faut okontrola koza mwasi na ndako te. Oyebi bakwe ya ndako na yo nyonso tu, oyebi caractère ya mobali na yo, mpo ntango bozalaka bafiancé na mobali no ezalaka boye te. Oyo wana yo ozoloba nyonso nayebi, mpo naa na critère nyonso ya basi. Oza nango, mama, mais sikoyo ngai nga mpo na ngai nalala ye nakota camarade na ye. Yo luka na pata mosusu, ye mo mobali ayaka kofungola likambo wana teke yebi aza tata monene mokolo boye akoluka solution te na vie na ye. Kota camarade nde na otouche te. Totala mpe malamu, yo oza leki, ye akobokolaka yo te. Kota camarade vie avai na otouche na nga te, mpo ye mo nde moto amemela ye ngai ye na ndako, ndenge amemaki ti baosisa baproblème. Nga nazoloba, mama, oyo nga nazomona yango wana, nga nazoloba mpo ndenge aza na akoluka ape solution, azwi ata studio na ye. Nga mosusu namoni nakoya bato mosusu, namona moto azala trouble na foyer no, nakoba nolobise mpe soki moto kosala po apo mpe achange apo azala moko. Tala, soki ndenge opesa otoli konga na ndeko nga nakopesa conseil ya mabe te, nde oyebaka makambo te. Oyo ozotika azwa ba 2 heures du temps afandi akei, eza na bate gabi. Awumelaka na ye kaka lobi, omoni afela ezeka lobi ya ndeke. Yoka, esika aza na ndako nde otiki elotanga. Spaghetti nga aza kuna te. Tala, kolembisaka te, ekweli na maboko na ofo banini okobatela yango. Eza difficile, azwaki ndenge bekelisaki mbamba, afandaka na ye. Boyokanisa na bino. Akesi mwasi spaghetti, ngasi nakangi motu na nga. Tala, oyo aza na ndako po aza ndeko no te neti ngai, bana na ka na yo te, fo bandenge obeta yango mpo tya bit. Natiaka babi azalaka lese, yo olinga sala ndeni? Nayebi te, nga nalobi. Spaghetti, oyebi yango bien, ngai naza awa tinga osala boye, naokangakanga mpo oyebi kaka ndenge ezalelaka makila na biso, ndenge ezalelaka. Me nga aza mobali nango, yebi yango bien, osikosolela na moninga awa. Okomisi mpe mobali. Te, eza mobali na eza eloko te, eza mwasi na ye. Ye nazonga nde conscience ezongaka nga mpe naza awa, conscience nanga mpe esprit ngai natikaka conscience nanga mpe ezongaka ke nga na mobali na nga ngakangakangakanga ye. Ndeko azobetela toli po nde mpe mwasi mosusu abetelaka eto na memi tio abetaka tika babiloko nani o. Tindika, tindika ye, eza yango boye, ekangami te, tindika makasi. Bebe na ngai, bandeko, bebe. Kofirenze. Nakangai te. Mama e baninga. On commence comme ça. Non. Ah, bébé, ah. Comme ça, comme ça. Mouah, mouah. Et après, mouah. Naza mpe kotoboka. J'ai mis ça comme un bébé dans un berceau. Merci. Comment ça va? Ça va. Allez, chérie, enlève-moi ça, enlève-moi un peu ça. Il fait très chaud, hein, vous savez. Allons la pousser. Allez, yo. kozaka moko ya lipobe ya mopanzi. Voilà. Ça va, chérie? Panda. Non, libanda ça va. En tout cas, âge apesi moi lelo aza matata. Papa, na ndenge niko. Yo okoli kaka lelo moko fo wumela mpe. To mpe na posa na moto fanda poza mpe oyaka 2 heures de yo wana okei. Non. Te. 2 heures de temps ya lobi ezalaki justifiable. Nana. Est-ce que vous comprenez un peu? Ayi ndenge aza na idée. Nasepeli kaka nde namoni yo. Omoni ngai. Nga mpe nasepeli namoni yo. Mais namoni oza kozonga. Spaghetti alobi ndenge kaka okoba 2 heures du temps abe otikela posa, abe otikela posa ba 2 heures du temps. Ngai nasenga bozwaki coup de fil moko très important. Oyebi. Obenganga meme na butu te. Ndenge na ye bo tokolala, tokoza ensemble ti lobi te. Yo ndenge ezala comme d'habitude. Hein, chérie? Ohumelaki te, oyebi, oyebi ko nzela mino ezala kwa ya ngai. C'est vrai. Bo mwa tobota. Yo bazalaka na kozalaki wapi vraiment? Il fallait ona ndako azala te frère vraiment te. Obiki ta obiki mwasi oyo aza mwasi te. Chemise tani ka ta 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 vraiment oui. C'est vrai. Je me sens comme un bébé dans un berceau. Là-bas, on a perdu toutes les bonnes habitudes. On a ce qu'on appelle une femme. Une femme. Kozala mwasi. Sabato mpe ezolumba so efanda moke libanda epema nanu awa. Moi, je vais rentrer seulement demain comme d'habitude. Na 10 na heure tobeti mokolo te. Lobi. Mais papa, ça aime soki esalaka te ba 2 jours awa bébé na mpe na posa na yo te, natondaka na ngai yo te bébé na ngai tani ozotoka nkoso tosali mpe ta 2 jours boye tolali mpe nano ti lobi tozozwa mokala biso te. Salle de bain eza na chambre. Osukola. Mais libanda moto akokota awa chérie, vous savez là. Hein? Non, à la maison, vous savez, moi, Mabriko. Mabriko. Nazoka yo. Yo ozalaka soki babengi yo ovandi nye, okanisaka neti bazobenga moto mosusu. Eh, nafandi nye na esengo lokola omongi nafandi na esengo mpenza, nafandi na esengo, c'est ça. Boye kombo wana ya yo te. Loba. Eloko nabengeli yo yango oyo, eloko nabengeli yo yango oyo, ovandi kaka nini? Biloko nyonso to ezalaki na ndako esili. Sikoyo suka sazo oyo okoki kozwa ata mayele te na motu na yo ko te. Toluka oyo abikisaka biso, akoki kotindela biso te. Ovandi kaka, ngai nalobaka kaka, nalobaka kaka. Alors sikoyo omoni topeleke sikoyo rezo awa, mpo soki ngai alobi avie argent, alobi boye boye boye, mwana oyo biso boti apolice tia kosanga bato ndenge oyo ngai apokoli ye, tia akomi ti jeune homme ndenge oyo. Maintenant biso tokomi amorti, tokomi na soka ye mpo alesa biso, il faut asalaka ye badélégation. Mais tozoyoka ye partout aza papa bonheur, asalaka boyeboye. Ale biso baparent na ye ya mwana akende sango oyo aza na bamoyen, tokufaka nzala. Sikoyo bili esili awa, abenga mbili sikoyo totinda ye. Soki aboyi ma okoyeba esika ngai nakongwisa lopoto na chemin nkondu, oyeba te ye taza asiriki lisusu awa. Pas de break, hein? Mireille! Yaka! Ekomi ngai na se nga mutu naboti mwana na ngai po atindela ngai eloko oyo, ekomi kaka natinda leki na yake na asenga mbongo. Oyo eza mpasi mingi, mpe mawa mpena mpo na Pauline oyo apolice komoni apolice kaka mpona kifela akomisi oyo apo. Yaka awa, Mireille. Kasi alandi bizaleli ya famille na ya famille na yo te, ka ya ngai. Ya yo. Yoka biso awa, ozokende sikoyo epai ya polise awa, yebisa ye soki alingi ayoka makambo te na vie na ye, atina mbongo awa. Ye ayebi ti moto akoma kobukola biso na kati ya ndako oyo. Maintenant mpona koko aservir biso, il faut basala ye délégation, il faut bakonotina ye audience na biso baboti na ye. Qu'est-ce que c'est? Voilà la première des choses. Loba na ye, tata alobi tinda mbongo awa soki alingi makambo te, mpo soki ngai bino apesi facture oyo kobanda ye abotami ntina ndenge akomi tata mobimba wana akokofuta te, mais azobokola bato mosusu kuna kati ya ndako na ye, bavimbi mpe mabomu kuna. Biso sikoyo libomu evimbi ekondikondi awa ati na mbongo. Papa, ngai nayoki na ngai, nga sikoyo ndenge nakoya nango kokende kuna kogangela gangela ngai na ngai alingaka na ngai. Aza nkana na yo, aza agangeli yo, aza nkana na yo. Qu'est-ce que c'est comme je sois gangela nga gangela? Opesa bango mbote ye. Yo baquestion na yo mosusu epesaka ngai nkanda soki oyebaka te. Biloko nyonso oyo, makambo nyonso oyo ezobima mpo na yo. Bapesa yo mbongo awa, bakosalaka ata commerce, oteka ata mwa biloko nyonso ya mike mike. Soki oza koteka ata mwa biloko nyonso ya mike mike oyo, mbele toza badifilite oyo te. Ngai nabokoli Apolice, ekoki soki komi tuna ye asalaka, mais okamata otielaki moluba na bino vantar nanu ka tofandaka kaka lokola nye, tozala kaka mwana. Nga mpe mosala apesaka suu te. Opesaka kaka kimuloba kimuloba. Bino bangala epai na bino bozalaka na nini? Na mosala na ngai nasali mosala, mosala nini oyo ekota na pulusu oyo olati oyo? Anofa bo di nga napuni na mboka oyo ancien combattant, kosaka na ngai te. Moluba tiana na tiana na to. Moluba tiana na nani? Moluba na mbongo ebele na mboka na bango. Yo moni moluba akobola yango aboti mpe mwana aza na mbongo, mwana alandi bizaleli, alandi bizaleli nde ya famille na yo. Ya famille na bino, orgueil. Mwana na ngai alandi bizaleli ya famille na bino. Biso mwana mbongo na biso ebele. Aposte te. Abino na belela papa. Ah yo oyebi ndenge napompaka yo. Olakisanga mosapi te, ngape nakolakisa mosapi. Obiti naza ex militaire, ok? Kimilitaire kuna obima nango na nini? Obima pamba zero, obima na nini na kimilitaire? Tala mwasi oyo alinga mpe. Tika ngai. Keba nana garde seza major kosakana te naka na kala makasi. Pete pete pete. Zambe. Bana. Ah, yango na fe eza bien tapé, hein? Eh. Zwa zibola te, eza te. Fleur, place nini atie fleur? Nafungola na mini masoko. Yo omela sikle na poko, hein? Omela sikle na poko, hein? Ah, bonne classe. Classe eki bien. Jour wana ntango kido tikanga wana. Option na biso abaki yo. Mobala bino papa wana amona aza moto ya mbongo. Fo bofuta nini to bamatisa so minerval. Donc yangi papa aza na mbongo. Vraiment. Donc hier alobi papa papa leki aza na mbongo. Papa leki aza na mbongo. Tala papa. Dika. Nani? Yeah? Papa Zate? Ah, Papa Leki. Papa Leki. Ça va? Bien. Ah, bon. Hmm? Semeki. Oui. Eh, oyoka teke na sawa. Oui. Oui. Bien. Oui. Maman na papa ba bien. Kitoko makasi. Mwana bino makasi ya baaméricain. Ah, la, la, la. Mais papa otiki bango bien na mama. Nasepeli na ngai te, nasepeli te semeki. Eh, azovimbanaka libumu wana ezwa monene asala pe te. Biso toonyokama kuna toovivre na bacondition difficile. Ye azoyaka nde kaka monene na mbongo ya yaya. Ezala te. So boye papa ya ovanda ne awa. Te. Mirai, oyebi ke eza nyonso to faute ya yaya na yo. Eza te ke ye moko nde moto amivandisa awa. Yaya na yo nde moto amivandisa ye awa. Ebo sikoyo yo okosepela te, okosilika mpo ya nini? Hein? Okosilika mpo na nini? Mirai, eza likambo ya kosilika te. Mpo nde naza nga na yaya na yo toyokanaka te. Ndenge aza wana kutu alali nde na ndako te. Chaque samedi alalaka nde na ndako te. Na mosala yango mpe asalaka nayebaka te. Ovanda ka boye alo nake kolala na mosala nake boye ka boye ntina avanda na ndako oyo naza monene boye naa na sante boye mpo na Gianni ye nde moto azoconseille nga heure nyonso tout. Sikoyo ye nde moto azoremplace yaya. Aoremplace ye ndenge nini? E kasi mpo ye moto azotia yo kimia toloba bongo. Mais azoconsole ngai Mirai. Hein? Nga mpe naza yanga kuna te eloko nga nayeli ya papa nde moto atindi nga biso kuna toyali na to crise ya kosakana te semik toyata na eloko olia te na ye awa sikoyo papa atindi nga toya na nzala na ye zwa mbongo yaya aza te. Aza na ye te nda awa nauti koyebisa yo aza na ye te nga mpe naosimba mbongo te alala ye nde na ndako te akende ye mosala. Po sikoyo mpo ozosimba mbongo te sikoyo ye fonctionnaire wana mbongo azobolela masanga wana zwi wapi amisombeli asalaka. Ah, mama aza mobali adebriyaka te Mirai hein? Oh, yo oyika mbala moko otelemeli moto ya bato ndenge azomela masanga na ye. Kasi mpo nga otu mokolo ndako nde nayebi nga mokolo ndeko ata koka na meli te ye sikoyo nayebi te. Luka kimia na moto nyonso Mirai. Eh! DiCaprio! Maman? Yaka ya kofongola papa porte. Papa ye. Eh, aye. Sala mbangu. Ah, makambo nyonso te nde ezala ekoma kaka ngai na mwana makambo. Eh, ah, kola ndenge kozwa mayele nango. Tobotemi na famille ya pauvre, mpona onyokwama. Salut. Bonjour. Il y a un problème. Il y a un problème. Oyo ya so na ye ana ya pana papa moto atindi ngai. Ozoyoka nani nakenda? Biso kuna toya na mbongo te, toya na nzala tina papa mbongo. Yo mire grande fille ba bijoux etondi na oyo ba bijoux olonga na mbongo nani? Hein? Moi j'ai quitté ici hier pied, voiture euti na garage, na bimi makolo tina nalandi chauffeur na garage. Hein? Yaya sikoyo mbongo no naocomprendre te mbongo no eza kaka po obenjano bato na ndako biso bafamile toza na ntina bénéfice nango te. Papa oyo oboti sikoyo azonyokama kuna yo ndima loki motu mosusu auberge 13 ans yango oyo epuis ozocontrole babiju na ngai aza mobali na nga mpe yanga Mireille contrôler langage. Ya eza langage. Soki aye kosenga mbongo asenga nani mosusu? Quelqu'un comme nga aza banque ezali napesa quelque chose okomona ngo. Oyo yano mpo ya kotomboka moto olali no ndako to yeno mpe na ntongo boye kasi ozwi motu mosusu autaki sangani soki wapi yango tokoma kolia kaka mpo tolia fo mbongo bato apasi ya batindela biso mbongo ale tozolia. Zwa mbongo opesaka papa. Soki opesaka mbongo te pesaka ata tata no olali no mpe ndako te nde oza boye. Mireille na oye. Na oyebisa papa. Mireille ozobala na bongo. Eh nalobi ndako te. Alors soko kona yo un jour lisusu okota ndako na ngai pour m'injurier. Soki mpo na ngai moko Mireille nakoya te mais mpo na tata na yo nakoya. Nakei nakoya. Alors bima non abima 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 yo sika sikoyo zoba. Et puis toi aussi, n'importe comment, donc nous ozo prendre n'importe quoi, c'est désagréable. Tu as perdu toutes les bonnes manières. Donc ozo ya leki na ngai ye, alaki na ndako te. Mais atuni nga poza. Et c'est juste, oza juste. Ya ka wana kobeta yo te na bino, oza juste, oza juste. Ah, mais likambo nini nasali nalobi mabe. Donc nga sina na ndako te, yo mwasi faut panza sango. Alors kende na RTNC chaîne nationale. Allez, pesa message. Mpo nini okotanga lese te ko? Yo leki na ngai ye awa ozoloba non alalaki na ndako te. Et c'est normal. Ebongo olalaki na ndako. Ah, donc yo eza vérité. Ba français oloba toute vérité pas bon à dire. Il est na mosala osala travailler avec les illettrés bato bayebi mosala te ngai nayebi ebele. Alors il faut qu'on travaille toute la nuit en train de travailler. Tala toki tala. Tozo travailler bongo ba kaka kosilika kaka. Non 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 non. Likambo nini yango ezalaka na Je ne suis pas d'accord avec toi. Eh. Donc soko banda kolobaka boye, alaki na ndako te, alaki na ndako te, alaki na ndako te. Je suis d'accord avec toi. Espèce de poule mouillée, cochon coiffé. Abandeli nanga koboya nazali nanga na raison otindaka tindaka kaka bato bisika balandelaka kaka bato makambo ah. Ah. Nabandi na daya koyebisa bino mama ngai alingaka oke epai ya pote epai ya po ndenge eza na lokola aza mutu na ye wana soki jani soki jani wana lokota wana na ye kuta jani wana azomela masanga nga kutu aza sikra bambonga mpena mama na meli te yaya ye kokutaka yaya kutu ndenge aza na mama efaze alala ye ndako te semeki oyebisa ngo ya na alala ye ndako te tovandi tozosolola minute te voiture ekoti ye azokina ngo esala nini oyepa na nga Jani atuni ndenge wana. Jani nini jani na po jani nini yokomisi jani yango mwana na yo. Kasi bango na bango. Oh. Naloba naloba te natuna semeki ote ye moto atiaka nga lesi ya na bino alalaka ndako te tosololaka bien na ye ye moto atiaka nga mwa lesi na bato alesi ye sikoyo akomani mobali na yo. Ya famille ya mwa ya, ya semeki na yo. Nani bokutani? Naboyaki na nga kokende papa, naboyaki na nga leki na okende oloba na ngai yo nde oza ba bijoux ebele ebele ba bijoux olati na nzoto ebele ebele okolesa papa to kolesa mama te fo yaka kaka papa na nga mikolo soki papa alobi papa alobi. Eh. Di makambo oyo zolo boyo ozo ko fabriquer ou bien tu parles en réalité? Na fabriquer nini? Na fabriquer nga ke o fabriquer nga aza moto ya liboma. De ye alobi ke po biso tozotinda ye. Ah bon? Di mais soki mwana akomi koloba makambo ya boye. Eh. Kasi apo apo lere oboti mwana liboso ya mobali ozoba eh, mwana na ngai ya mwasi mwana Oui, aza mwana na ngai. biso badola apeso ebele ma ma mbongo apeso yango yana peso mbongo alalaka mpe na ndako lisusu te azoya nzela azoponapona na kati ya maleti aponi aponi ngai na kanza kopesa ata 120 dollar yango azopesa oyo Apollinaire apesi Eh. c'est pas marié Eh. prends cet argent Donc Apollinaire akomi kosaka na bato, akomi koneglige ngai moboti na ye le principal mon Dieu asi na kati ya mokili en œuvre. Papa, mwa mobali wana aza kuna akomi tala monene, tala libumu, nakuti azomela primis, ngai kutu ndeko ya po ye abotami ngai nalandi ata koka ata jus ya 10 francs nameli yango te lobi su botinda ngai. Panga pepe likambo nini oyo jeune homme alongele na ndako oyo te hein? Makila Tota likambo ya mwana oyo ya police. Mais tika kisangani mwana oyo akoki kosala kisangani na ye te soki na mboka bango nyonso na Ituri soki wapi. Sikoyo namoni te Jani soki Jani mwana oyo ya kisangani akomi soki na place ya gata eza na ye to na place ya yo mama na ye po biso baboti na ntina 20 dollars oyo mpona provision ya ndako. 200 francs ya fufu 300 francs nakosala mikolo mwa na mbongo. Yo koloba te kosomba saki ya masango to saki ya fufu ekolo. Oyo ye mbongo ya mikolo. C'est ça, c'est pour dire qu'akosakana na biso. Hein? Apollinaire mwana oyo nga na bota kosakana ngai kaka apesaka eh, occasion na mwana oyo eh, azobokola wana eh, soki zia soki zia wana akozolekisa ngai ntina mbongo na bango na kotumeli libumu wana. Hein? Mwana na nga moko akamati elokota ake kolokota na nzela tala libumu tala nga mama nini ndenge nazosila hein? Biso tolia te tokondi mabumu awa ye kuna libumu evimbaka mpe ndenge moko. Yo zela ngai nakokitela bango na ndako hein? Bayebi nga nanu te hein? Apollinaire zoba oyo ya mobali zoba Bayebi nga nanu te. Confiance na ye na camarade na ye. Libanda nakozwa saki naye nabwakeli ye libanda. Ngai nazokende na mbongo oyo nasomba bikolo ya masango ata misato natia na ndako nakomotika ndako vite. Sala kaka provision moke. Là, tu commences à m'importer. Donc, toi, tu veux être à la première place, à la première position. Merde. Quand même, nga mpe nazala mposa na yo te. Hein, mosala oyo ozokenda vraiment nga nayebaka te. On a posé une question. Donc, yo, yo qui fait place na ngai ya mobali. Donc, soit tu maison qui commande. Yo moto ozokomande papa na ngai, mais quand même ndenge okenda ba 2 jours wana ba 3 jours mpe olali kuna bo esalaka nga mpe mpasi nde na mitikala nga moko te papa. Mais est-ce que c'est moi qui commande dans cette maison? Je suis numéro 1, le responsable numéro 1 dans cette maison. Et puis tu dois avoir une merci à poser question. Tu viens non, ozokende wapi chaque samedi. Nabima te navanda bokokufa nzala na ndako. Ntango nabimaka, Jenny aza wana te. Hein? Alors DiCaprio, mon enfant, aza wana te. Nga na ndako nabala Jani te, ata monga nabala Jani te, makambo nyonso toka ya Jani, makambo oyo mosusu nga aza na mposa toswana na yo, yango na oswana yango na Jani te, yango na oswana yango epa mwana te. Za nao na place na nga papa na nga vraiment. Hein? Quand je ne suis pas là, il prendra soin de toi. Akozwa soin na yo. Hein? Ntango naza te, ezala calme, ezala tranquille. Moi, je te nasalaka mpo na yo. Ba samedi dimanche, il n'y a pas un problème là-dessus. Tu dois comprendre les histoires. Gianni aza wana, bokosola na Gianni calmement sans problème. Kosi alobaki fa amona ye mpo mama ya Minerva ndenge mofuta ma manœuvre il faut mpe basigne ba bulletin ya première période te lisusu mpona de classe. Attends, Gianni, Gianni prendra la responsabilité de toute cette histoire. Ah. Ok? Ah. Il ira là-bas, il va signer et puis il va sa maman quelque chose. Hein, mon fils, ne vous en faites pas. Papa, vous ça là. Hein, mon fils? Hein? Gianni prendra soin de toi et tu iras avec Gianni, ok? Papa qui est moussala, soki te, bokoli na ndako te. Allez, c'est bon ça. Toi, dans ce temps, j'ai couché. Ok, chérie? Allez, à tout à l'heure. Hey. Gianni. Ebakata! Nalobi est-ce que yesu mwana tenge mobali nazonyokola balaka nazo na tozongela ntango na biso makambo nyonso. Oyebi ke makambo wana ezalaki erreur moko esalamaki. En tout cas nakosala so eloko yango te, tika eloko wana lokola esi eleka, eleka kaka bongo. Non, nabi tala yo wana ebisangi abela na couvrir yo, na couvrir na makambo nyonso, fo tozongela makambo na biso wana kala. Jani, oyebi ke nalingaka mobali na nga mingi, so buzobo nga nasalaki eza kaka mpona mwa bamakambo ezolekaleka, taka nde mwana sakoli. Oyebi ke nde eza wana mwana DiCaprio, oyebi ke azala ya yo, oyebi yango. Mais je sais, nayebi, nayebi, nawangana te, meme Nzambe na likolo ayebi ke Jani abotani ebakata mwana DiCaprio. Eza secret nga na yo, biso mibale tokufa yango na mitema. Yo okufi na secret ke tobota na nga, nga nakufi na secret tobota na ebakata. Mabe nini eza wana? Eza ya mabe. Alors nde eza tobandela yango esu te, nalingi su bozobana te, nalingi yango ata moke te. Ebakata, esi ozo raisonne makambo ozoloba na ngai? Ebakata, esi ozo raisonne makambo ozo raisonne yango te? Nazo raisonne yango, nasala esu betise te. Ah bon? Moko kufa na buzoba kaka bona ndako oyo. Hein? Eh. Ebakata, minga nazobengo na biyaka nanu. Okufa na buzoba pamba na ndako. Boyeko, nakomi kolemba na ngai nafanda. Olebisi nini? Nafanda mpe namona kokufa mpe te. Boswani? Ozoti ozovimba na oyo opasuka moko bana bakaso likambo ezali. Asali. Mais sikoyo yango ekoma nini? Ngai azotonda susu te. Naotonda na nga te, nalembi ya solo nde bamobali azalaka na mwasi mpena kotonda boye, nazomona ngo kaka, nazomona ngo te. Kasi nga abali nafongola miso te. Kokotisaka bolingo na nzoto boye tititititititi, ale na krake, ale akomi kokotisa ba deux ans eta kwake boye kwake. Bokutaka bolingo evandi nango, bokanisaka boleki yango na molai, soki etelemi bino bomona plutôt prete. Tala makambo ya bolingo, basalaka ba jeu te, bino bosala ba jeu na bolingo. Azomona so clair te, clair eza soni. Naomona su clair te ngai. Nayebi nakosala te nga. Apo so omoni moyen eza su te oyebisi nga. Arrête pas ça wana. So omoni moyen te oyebisi nga apo. Nga nakoka na nga su te bébé. Mais sikoyo nini? Sikoyo soki ofandi kaka moke na kati ya chambre otoki nini sacoche na wana mpaka asile vraiment. Makambo bango na kani te makambo mosusu faut expliquer mutu pas comprendre. Papa bolingo ko eza eloko moko bamekisaka mutu te. Soki olingi olingi mbala moko papa na ngai eh, talaka yo moko mwasi asi alingi yo alove yo oyo ba une heure dita ba 2 heures azotonda te fozana kama mo comprendre ka na ye. Je l'aime, nalingi ye mingi Gabriel. Mama, eh. Je l'aime Gabriel, nalingi yo mama. Nasali nini? Nayebi te eh, spaghetti nafukama na mabele boyebake nalingi mwana mwasi oyo. Vraiment mama, nalingi yo mingi. Nalingi yo, mais eza mosala. Nakosala effort mpo naza mpe tala kaka nakosala okokima ndako te mwana azali famille ezali. Kotangela ngo mafemme te. Famille, la famille aussi. Je t'aime ma maman, nasala nini vraiment yebisa ye. Kabolaka ata ba jour te. Salaka kuna deux jours après deux jours. Petit à petit, au fur et à mesure. Soki ozwi solution makambo te apo esimba te esimba te. Nasali bopo oyebaka nalingi je t'aime. Te papa telema boba. Te soki ozwi solution te ekosimba te nakoka susu te. Oza motu moko oyebi tovandi mokolo mobimba ti olali mpo okei mpe lobi. Ocomprendre? Nalingi nakoka susu te nalingi nalingi yo mingi apo nakoka susu te nakoka susu. Moi aussi, je t'aime. Moi aussi, je t'aime beaucoup. Moi aussi, je t'aime beaucoup. T'aimes ça, merci. Moi aussi, je t'aime. Je t'aime beaucoup. Hein. Ok, Moussa. Nakosonga. Et j'aurai une surprise, une solution, une surprise pour toi. Okokamwa eloko na kosala. Nalingi yo mingi. Mama, solution papa, mwasi na yo. Nalingi ye mingi. Bimisanga ko apesanga tini kopesaka nga wana. Pardon, je t'en prie bébé. Non, c'est la réponse. Ouais, ouais, ouais. Oyebisanga keno boye tololala ti ntongo ti lobi tofandi boye boye tosala boye tosala obongisi baprogramme nango bien na na posa nango. Mama ekobeba liboso oyo mobali ya bato lelo komi na mposa bolala deux jours nabosana mama bolingo okosa neti baje nabona kosala baje te omoni sikoyo okelinga mpe mobali ya bato okomi bosiko akotandaka deji so mobali no aye kasi te nga akrake bosiko so mobali no aye ozalaka na mobali to bosani bongo abenganga te asi na krake yesu kaka ye afai abenganga. Obosani yango vertige. Esali nini? Esali nini? Yanga nini? Yanga nini? Soki aza tanabi, soki aza marie na na kati. Nga nobanga nobanga te. Nga nobanga te. Nga kumwasi na kuna mibali mibali boso mwa mibali ana mibali basi mibali esali. Nga aza lokola yo te. Mais nakobanga te. Obanga kuna mwasi etali nga te. Mabi mwasi wana mobali na yo soki aye. Oza mobali te. Eh, bongo etali nga nga nakoza mpe akoya na esprit ya kofanda mpe alibela. Osali mpe so aya kuti nga mpe naza mpe apo ayokaki mpe mwasi akoba mpe libela. Libela. Merci kasi mama oyo nga nini nga kutu sembele sika. Mwana na mwasi sentiment. Tika nga ti. Nini jo na nga? Soki azwi solution ya makambo ya teke asalaka kuna ke alali kuna aye mpe alali awa te nayebi te akoleli okangele porte. Mobali ya bato pe ye. Akoti ngai. Mobali ya bato ana mwasi na ye. Mwa fou. Ça va. Na moi elonga na koloba te naza kutu na kati. Kaka maloba mabe. Ebongo sikoyo ozosalela yango eza problème yango. Nazo démontre. Est-ce que lampongi soza bongo? Maloba tendresse te, ka ya mabe kaka. Te, yaka sikoyo. Naotambola kaka boye kuna na ekole, bana baosala basini bongo nani. Mama akende solo basisolo na likolo wana envie. Papa, Lelo motema ngo babinoka mai mosusu obibungulela lelo motema likapio likapio wa mwa moke kee na ndako. Non mama, mwa moke ndenge nini mama? Mama oyebisa ngai te mama, ozolelalela kaka na tunu oyeba eloko te, naza mwa moke. Sikoyo kimia esu eza ndako te, nde tozalaka liboso toza bongo te. Papa obima na ye aki alali ne place nyonso akoya, donc mokolo nyonso akokende akei so akoya ye, donc makambo nyonso bongo mama na classe ezokende esu bien te. Mama naloba te, natuna te mama, sikoyo ekomi na tunu sikoyo ekomolela. Na bino yo DiCaprio oza mwa moke mwa ocomprendre makambo nga mama no naza nango ezali te, nakoexplike après, mais lelo te, lobi te, kee na ndako, kee na ndako. Mama kasi ti olela tina boyesa bien te mama. Alléluia. Jésus-Christ, tu es le seul et l'unique vrai grand prêtre, accomplissant, alléluia, les sacrifices complets et définitifs. Jésus, tu es la seule offrande définitivement valable contre le péché. Nous t'adorons avec raison, Jésus. Alléluia. Nous t'adorons avec raison, car tu es le missionnaire qui a accompli, alléluia, valablement sa mission. Tu es la vérité qui fait de nous les vrais adorateurs, qui fait de nous les meilleurs adorateurs. Car tu es monté dans la nuée en présence des gens pour qui tu étais mort. Et de la même manière que tu descendras. Jani, kaka moto na yo ndenge aotyanga lese te, azalaka ntango nyonso ata na dérange butu nyonso tu naa na kimia kaka te, ake alali ne kutu na kiti wana mosusu, amitie ne motu boye na mbeto, azolala na ye te, azotala na ye televizio. En plus ndenge ake na ye lelo boye, Jani kozonga na ezala lobi lobi yango mpe aya na ntongo, aoya na ntongo to aya na pokwa, finalement na misala nini vraiment, hein? Ya so vraiment abala ye nga mpona nyokama vraiment boye, soki abala ye nga mpona nyoka malamu atika na ye ngai, hein? Vraiment mpasi lisumu oni ngai asali mpe mabe nini oyo ngai asalaka ye mpo nazalaka na mpasi ya boye, Jani, hein? Omoni eloko eza wana, eza un an mobali na yo asalaka trop na mokompani na bango, apombe aza mayele koleka bango nyonso basalaka kuna à travers mingi. Alors te eza te ya kosatisfaire yo na butu, esusu comprendre mais soki obiyebaka te, tozongisa makambo na biso ya kala na biso nalobano ele nyonso, tozongisa makambo na biso ya kala. Dikapio pakoli so mobali azosala trop na kompani, yoka ti awa akosala so nini na ndako, akozala ta te, ntango nde kozala te nini nazala nga nasalaka te, nakoni koyede yo ntongo midi pokwa e nyonso kolingi nakoyede yo, nakona kocouvrir e nyonso nga nazawa nakoyede yo, oyebaka ta nayebi te longo ezokanga motema. Mwana wana Dikapio aza mwana na biso. Ndenge aza wana, mwana na DiCaprio aza mwana na biso, ayebi yango te. No, DiCaprio aza mwana na biso. Elongi kosala mpo tozongisa makambo na biso ebaka ta. Nazo comprendre yo te, ozobanga nini? Nga na koyeba na biso secret ya ngai na yo eza kaka Nzambe moto ayebi. Osukanga motema ondire mobali moko oyebi ye te, oyebi nga bien 13 ans yango. Kamata DiCaprio, luka moyen tinda ye pa bakoko na ye bakende kuna. Ce n'est pour rien. Eloko kolela yango wana vraiment. Nga kasi abeti yo bi asali orgue. Oh Dieu, c'était petit problème ebakata. Naza awa mpo na yo. Fungola motema na yo, oyeba nini oyo ozosala. Ozonyokoma pour rien. Moto ake na ye, ake mosala, apo asalaka mingi ta ye asatisfaire na ndako ezalaka vraiment mingi te. Mais nga naza awa, nasalaka eloko te, nasala eloko te, je suis chômeur, mais j'ai des projets, nakozwa mosala un jour. Fungola motema, zala l'aise, nga naza awa, zala l'aise. Benga DiCaprio, luka moyen tinde bino ba bakoko na ye bakende ba baparent ya ko nga naza na mosolo kosolola na yo. Sala nasalisi nyonso, benga sala, benga. Oh Jésus, DiCaprio. Anti bali ka bien. Caprio. Ok, pa bakoko ti. Hein? Ça va. Kasi owata kati ok pa bakoko. Nakobani. Kende kaka ngam natindi yo. Otime oti omemia bango mwa quelque chose. Hein? 50 fois. Merci bébé, pareil. Gabriel. On passe spaghetti, mais là, moi, pété, pété. Hmm? Yo no triche, yo no triche. Yo no. Yo sound ya biso banda. Nanga na mesa musuni. Mesa musuni. Eh. Fala musuni. Fala musuni. Merci. Gabriel. Nana question moko très importante pour notre tuna. À part ngai, le parfum de bon cœur. Est-ce qu'il y a un petit pam pam wana bayaka te ou soit un mec moi copain moko kodele nga azala te? Ah, apo vraiment mpo ozala na confiance na nga te, bibi na nga vraiment ndenge so asani mpo ozala na confiance na nga. En français balobi la confiance n'exclut pas les contrôles. Yaya ngai ye so nazalaki na makambo ya mibali ebele ebele, me nakangamaka nango teke ya kuna naza na besoin tozala na yo, nalingako mpona benga nokende nokinoki mpongo natika korenie naa kuna te. Apo, je t'aime. Moi aussi je t'aime. Alors une proposition, moi je veux biso mibale tosala mwana moko ya bien, tobota mwana. Avant toute chose, mwana wana kozala bon ekoregle nga na yo. Est-ce que vous comprenez un peu? Pour une autre dimension ya amour, tomata bolingo emata, parce que mwana wana, mwana wana kozala nga wana, eloko ekopekisa kozala te. Donc eloko ekokabola nga na yo kozala, donc mwana wana aza pont oyo akangi le parfum de bon odeur de Gabriel. C'est excellente la proposition. Excellente proposition, n'est-ce pas? Eza nango vraiment na problème te, mais omoni apoyo oza marie, bala oza na mwana, soki mwana moko oyebi te, est ce que yo kotika ndako na yo oyo yo okoma kotofanda wana esika moko bala ngai, yo okoka ngo? Est ce que okoboya mwasi na yo? Gabriel, écoutez-moi très bien. Soki toyokani na wana, ça va. On a osala boye déjà. Donc, il y a des comme na 7 sur 10. 3 wana esali 10 sur 10. Yo kanisi aozaka malema malema. Poza nyonso yango te. Nazoya wa, nazoya ba projet za na mutu yoyebi. Azanga malama malembe. Mais moi je veux avoir un bébé avec toi po esala pop nde place okomonaki ozwi ngai mobimba. Je promets. Nayebi so soki opesi nga mwana Gabriel. Oh, Ines. So opesi nga mwana. Na yo. Tika. Tala, nayebi so masolo. Eza chance na yo. Yo olingi nga, nga nalingi yo. Mwana wana aza fruit ya amour. Raisonnez bien. Na biso bango biso na vanda la na butu raisonner yango. C'est une chose très importante pour ta vie, pour ma vie, pour une nouvelle orientation. Ok chérie? Je suis vrai. Il me faut un bébé. Pas ça la pompe. Mwana nalalaki nazolota bo obeti porte chambre. Jani, obikanga na jour wana nazomona esu bien te. Jani, banda jour wana obiki naomona naosanti esu nzoto bien, bamwana nga eza esu ndenge ezalaka te. Donc loba na mokuse, oza na retard, donc zemi. Kaka ndenge yo comprendre ndenge ezaleli. Ye sikoyo olobi nini? Bona loba nini, oyebiki ngai na po te eleki molai, tozali so na makambo wana te, me nakoma na bazemi bomoki esala bien te, mamuka tolongola yango. Olongola soki okufi? Na okufa te Jani. Et puis ngai naza na besoin ya bana, yo olongola zemi kaka boye. Hein? Ngai nayebi nde nakozwa na po apo aza collègue na ngai. Nayebi soki aye nakovandisa ye, nakoswana ye kitoko. Yo compte sur moi, oyeba ndenge nakoswana na ye. Kolongola zemi te ya liboso kutu ya dictature ayeba yango te. Alors tokobomba secret ndenge ye tokobomba mpe ya mibale. Naboyi te, bata wana DiCaprio tobandaki kokangama ngai na ye ntango nyonso, me na sikoyo ngai na ye toza na te ebele. Jani, ozomona te kozolukela kaka baproblème, hein? Yo oswane ndenge nini? Ye moto azolinga osanti ngai te. Maloba na ngai eza nganga. Donc ntango nakoloba na po akoyoka ngai nakoloba na ye. Aza collègue na ngai, 13 ans d'expérience ngai na po. Jani, naboyi te, naboyaki nayeba ye ntina, nandaki koyeba ntina. Omona yo koloba ne ndenge nini? Ye moto alingaka osentir ngai te, ezala na mbetu kutu alalaka lisusu te, ata yo moko. Pesanga confiance. Pesanga confiance ebakata. Zala calme. Ça va? Zala calme. Spaghetti, eh? Spaghetti! Oui! Comment non? Nazoya. Naza namikisaka problème moko apo lelo, donc tosololi na ye na ndenge moko, azoloba mpe na malemi nyonso tout tobotanga na ye. Parce que na pilule. Pilule, spaghetti. Boli bakisi boye. Pilule wana ebebisaka nzoto, so oyebi yango te, epe evumisaka mpe libumu. Nete kotanga lokola libumu lokola soki ongenga gene no. Mais yo moto oluki makambo. Nga naza mobali na nga. Nga mpe na vivre na ye na apo boye, ezaka yo oyebi kaka. Gabi komisa mamba ze busko lelo so semeki ya ye. Donc yo ozokumbela makambo na biso ozo raisonner. Ezalaki eloko moko ozoyiba, mais sikoyo mpo na nga namoni eza sunu oyibi te, okomoninga sikoyo donc bato nyonso bayeba ke oyo okoma kobima na mobali ti ekomi bokomozwa mambo na ide ya kobota. Basi nga bino nandimi kobota, nga ndimi kobota te. Gabi, ntango na biso mamba zemi spécialiste azala te, mibala nko mpe bayali ta moyibi koyiba koyibaka suka bakokango kaka ti ekomi na baniveau na kosala mpe nkopeko na ndenge akidi bakosusu moki oza nango nga nakoyebisa yo. Nga ndimi kobota. Nalobi yo ozokosa, ata oboyi na monoko, mais ntango oza na ye déjà place moko. Eza basentiment boboyo kaka eye nango kaka yo likambo ndenge ezalelaka ke okrake. Nga ndimi kobota te. Eza kaka basentiment moko oyebi kaka ndenge ezalelaka kaka kino na kraki na nga jo tozo évolue. Nabota te, nga na mobali na nga aza. Eyaka basentiment te, spaghetti. Mais nalobi no lisusu mama raisonne vi basala yango baaventure tokosusu mokoleli nga na ozala te aosala bamakambo nonga na otindo te. Po omoni eza collègue na ngai oyendo nene, ça fait 13 ans oyo tovai na yo, navai na ndako na yo. Yo otali 13 ya ndako na nga, mais oyebi tali ya passé te. Tobanda banda tobanda, mais soki na bino tokoka biso mibale, ça fait na so 23 ans, mais na ndenge na ndako madame ayeba nga 13 ans. Voilà, bana nyonso nga nazokoni, nazwaka papa Gabon kolo boutique Jennifer, ye aza na Paris, boutique eza na Kisasa. Ndenge nazwaka oyo apo Firenze, bafrais de bon odeur. Tala, madame azolela ebakata balotika ye, osepelisaki so na chambre te, bokolala yo nayoki na kiti na bino ya chambre, ye palai na chambre wana kiti, ovai na kiti wana, ye alai na mbetu, aza madame na mon frère. Sala ye plaisir ata une fois. Nga nayebi opesa molimo kuna pambele. Nayebi nayebi. Je vous dis, Jali, mwana wana Gabriel. Akamata yo, asala soki nini, amona destin inconnu. Non, arrête, Jani. Mon frère, vous savez, je ne parviens pas à passer 2 jours. Non, 2 heures du temps, voilà, 2 heures du temps. Oh, ok, Moussika, 2 heures. C'est mon amour, mais comme yo lobi, atie mon pote, bamoninga na ngai tobanokala te. Eh, Jani. Yo wana awa awa motema akofela, tovanda motema, ozoza moto libala, eza na motema. Osengi nga na rendre service, yo mpe rendre nga service. Mais non, le problème, c'est quoi, Jani? Ebakata commence un peu à faire des choses désagréables. Elle avait perdu toutes les bonnes manières. Mireille, ouais, Mireille, alors Mireille, on a un Petite sœur, ouais. Oui, Mireille, et puis Mireille, on a la porte. Comme là, il y a Est-ce que vous comprenez? Mais comme yo lobi, tu dois faire un effort. J'ai bien rappeler, mais je dis ça, soki yo. Bon, nayebi te, mais akorape te. Mais non, osalaka bato sepelisa ye kaka, aza mwasi na yo. Mais non, akokaka te. Moi, voilà, vous savez, Gianni, moi, je suis un Congolais qui se respecte. Je suis fidèle à mes femmes. Oh, yebi. Ndeka plus aza wapi? Aza bazobeta bana. Ok, d'accord. Je suis fidèle à mes femmes. Mais comme tu as dit ça, hein? Sepelisa ye. Kaka yo na kosala. Voilà. Mosala ngo yo ya atie ma porte, Gianni. Oui. Yo wana awa sepelisa ye, sepelisa ye baka. Mbala pesi mbala ebengala mbaki mbala. Sepelisa ye. Mbala moke. Mais soki ye, yebisi ye. Voilà. Comme apesi doléance, allez. Opesi conseil na tobi non, tala la miso. Ala na chambre. Voilà. Ok? C'est ça. Mais oh, ici, mais beta dictateur c'est bien. Non, azobeta bale, moni bala soki azobeta bale, kodérange vraiment moni papa. Vous déjà. Oh, non, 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 déjà. Déjà. Ok, d'accord. Bon, on a mon grand s'est posé pour la pourquoi Ça va. Gabriel, oui, ça va bien, bien, bien. On a nini? C'est ici. Après, on a pigné. Voilà. C'est une bonne idée. Très intelligent. Jamais. Avec des distractions, voilà. Oyoka lelo awa yango awa. Tosolala moto na yo. Abi lelo satisfaire yo. Ça va, merci. Osanga merci. Sikoyo osanga mene wana osatisfaire yo lelo sikoyo osanga merci osanga merci. Sikoyo baluki maboko bakosatisfaire yo alinga ozoba pe merci. Ni atoko ya kuna. Eh, oyebi ke jani ozala na bacourage eloko oyo osala koyebaka ezala bondoki. Eh, yo moto osali boye mpona couvrir yo awa nazo couvrir mabe moto azolia so azobokola yo baya na kati ya ndako ozofinga mpe mbende za reconnaissant moni boye ko ezalaka te ezalaka te wana ekomi kindoki kozanga. DiCaprio DiCaprio nga akina na hotel chinois nakitala major misaliti camarade ya ami nanga moko aza na Londres dido mobali ya Sylvie atindaki biloko moko mfonaki kozwa ngo kuna mais feti na yo ezala feti awa kozwa mpe biloko otindela yo okanisa mpe nga oteki oyeba toza makambo teliwa Sir. Okulisi sala feti lelo ngama ngombe na bomi ngombe lelo okosafia nga lelo. Oza ndoki. Wana ndoki makasi. Yo nde moto olokaka nga. DiCaprio. Mama. Yaka. Papa nanga yo kosokoli vraiment bilamba oso ovandisaki banda lobi vraiment ti lelo na mai papa yango monika te nga mama no ana na courage mpe akosala misala te papa. Mama nokokaka ngai te naotomeka okoki na motema nakayebeba. Papa no mpe alingaka nde tozwa mwa mosala te nyonso okangaka mona na pasi. Ah, vraiment tiama ya moto kuna kasi bono obongisi yango après. Yeyo nazopesa na biloko nanga kobosana te bana. Alo Afioti. Nini ko? Eh, bebe na nga nalinga ko makasi bebe na nga nakanisa ko charge na kokata kolala bien te bebe. Eh. Hein? Nabimaka ku te sheri na nga nafandaka na ndako. Hein? Eh, nabimaka te ya fioti nde omoni nga ah ka nde otikanga na spaghetti ah spaghetti kamta consola nga bebe nalingi yo makasi nakoka ye fioti. Hein? Eh! Eh! Baprolonge son voyage. Eh! Vraiment. Hein? Eh! Sikonga na osuka wapi? Ah. Ah. Orappele ngai, orappele ngai. Rappele ngai nsima nayoki mposa na suka moyen te. Orappele ngai nsima. Merci. Merci. Eh. Eh, nayoki. Eh, tosola na biso. Olobi nini? Eh, eh, loba na loba na loba na peke na ngai sika Ah, ça va. Eh, malamu. Bien. Moyen te. Moyen te. Nalingi yo mingi bebe na ngai. Nalingi yo makasi bebe na okufa likolo na yo. Ça va chérie, ça va. Ça va. Bye. Merci bébé na okufa kanisaka nga nga mpe naokanisa. Bye. Yo sikoyo aleki toni mpe telemaki ndambo wana bare bare kaka. Sikoyo. Bakolo oyo balinga. Yaka te, yaka nanu. Moi, c'est pas difficile, moi, une chaise. Wana abete. Voilà. Voilà. Voilà te. Non, voilà. Mais toi, si, ça ne dérange pas. Yo moto olembi na yo, tali yo wana. Eh, euh, un peu là. Nkundi ulutu dizola Yesu mfumu yandi te mutshintotulia vomubaka nkulusu ikavana vananti Yesu kaka nzilami Yesu Yesu kaka Yesu kaka eh. Oh Yesu Yesu Kunangi na yimbela Yeah. Oh Yesu kaka eh. Yesu Yeah, kunangi na Sikayala msizazo Kembo walisikila Zulu mtoto Ukamavaluselwani Fomu Yesu Yesu wena ntwadisi Muna nzila moyo wao Zolele kufinama Yesu Yesu kaka Yesu kaka eh. Oh Yesu Oh, oh, oh. Unangi na yimbila Yesu Oh Yesu kaka eh. Oh Yesu Yeah. Ah, yeah. Kotela muntanda tule muyendi batukuta na kuna ngemaubikana kadi kadi betu yaku tule muyendi bonso yandi tidiba bonso kristo fwanana basingi na monika yesu yesu kaka yesu kaka eh. Oh Yesu Yesu Oh Yesu kaka Oh Yesu Yeah, ah, yeah. Adi ndandakala vanima ndandakala vanima tule muyende ndandakala vanima ababetu muntanda twili tule muyende kuli Yesu.